Tusame. Entsambu zange mfumu Jesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wase yontwali yongitata mwanda wavelela bika wakwama sikilanga muna yetu tukawaya kwa yelemvu se mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na deuxième journée oyo tozali kokanisa ndenge ezalaka na 1959 na le 24 décembre, bonsomi ya lingomba ya Tata Molimo Santu. Lobi tolandaki historique ndenge bateyaki biso na tata pasteur ba discours ndenge etangamaki, mpe lelo na tongo na carnaval na biso ezalaki ya kosepela komona ete na oyo Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki biso ndenge emonani na miso ya Tata. Kosepela ya Tata ezali nde mapamboli na biso. Tolandaki mpe maye oyo ye ayebisi biso. Fete ezali ya lingomba mobimba kosepela mo journée ya le 24 décembre. Soki epesameli na biso bana jeteki eza na ntina. Tolandaki biso moko ndenge maloba ya Papa Mfuma Ndongo, Papa Diangienda Kuntima, maye oyo ayebisi biso bana likambo ya kosepela makasi na nguya na biso te, kasi na nguya bango misato ya bule, Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu mpe bamvwala misato, Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima, ete esi bakaboli biso na moyini Satana, etikali biso bana tososola na likambo wana eke Tata esi akaboli biso na moyini Satana. Biso bana tozala na mayele koloba ete papa, bapapa bango nyonso misato na monoko ya Papa Diangienda, ye alobaki ete Satana oyo akoti na kati na lingomba oyo biso moko toyembaki na nzembo biso bana jeteki ete bilombe oyo ya Satan baza na makasi, kasi ye moko Tata Molimo Santu na nzoto ya Papa Diangienda alobi ete Satana asala nde biso bato te, moto asala biso nde Tata Nzambe nde mobateli na biso. Tozala na makasi, Satana tokoyeba ye na bizaleli na ye, bizaleleli ya mabe oyo alingi amema na kati na lingomba, yango nde biso tokokima. Ndakisa sikoyo baza kopekisa biso mabina, baza kopekisa biso molato ya mabe, elakisi ete basigne ya Satan nde yango wana. Makambo nyonso ya mabe oyo Tata Nzambe epekisi, batieli biso 12 principe ya lingomba, nyonso wana yango tokolanda. Soki tolandi yango, tobengami bana ya Tata Molimo Santu. Mpe na kosalela makambo misato yango nde tokobengana na Satana: bolingo, mibeko mpe misala. Sika tozobima libanda. Toyebi ete toza na remise de cadeau mpe na continuité ya Ntsuinsani. Toyebi ete ngonga esi ekei, kasi tokosala molende soki ba cadeau esili te lelo, toko continuer lobi. Kasi ata ngonga moke, soki ba cadeau ekokatana, toluka mwa ngonga moke bimbielekela mpe oyo toza na yango tokoka kopesa. Po Satana azozala pene na biso, okomona ete bato ya maboko milayi oyo bakoti na kati na Yelusalemi mpo na kobungisa kondima na biso, bakoki ko deranger biso na mwa koli oyo tozalaka na yango. Yango tolingaka te tosimba yango ngonga molayi na maboko na biso. Tozala kaka bana botosi, ndenge Tata Molimo Mosantu azoyebisa biso mikolo oyo, bana botosi na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikelo moko twatonda lusiku moso tutambuli kwa sedieto mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Voilà, ba tata pe ba maman, bandeko batali ya radio television Kimbanguiste, tozali na esengo na bino koyeba bongo na kozala na bino esengo solo lelo mobimba, lelo mobimba na bino na biso tozali na esengo ya koyeba bongo na kozala mbili mbili mpenza na Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, na botalaka bongo manso mazali koleka o mboka Nkamba Elusi Serembi. Lelo mokolo mwa mosala minei o mia 25 sanza ya 12 mobu mwa 2025. Solo, toyebi ete lokola toyaki bongo na nkamba ya Yelusalemi, banso tozali na esengo ya koyeba bongo na kozala na bino, ya koyeba bongo na kotala manso mazali koleka. Lelo, eh, bana ya Jeteki bazali kosepela pamba te mokolo mango mopesamela bango lokola libonza epai ya Tata Molimo Mosantu. Yango wana bakanaki yango mpenza na bosenga ya Tata Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge asengelaki bango bikateli maye oyo makoyeba bongo na kosalisa nkamba mpo na elembo bongo ya botongi nkamba Yelusalemi ya sika. Batata mpe bamama, bandeko balandi ya radio television Kimbanguiste, toyebi ete ntongo banso tobutwaki yo ngombe esantu mpo na koyeba bongo na ko uh, zinga Tata Molimo Mosantu na mai matali bongo carnaval. Na nzela ya carnaval, batata mpe bamama na kolika ete boyo bamonaki bamonaki ete jeteki mokoma lelo asali liseki te. Tobandi na na kotala etuluku na bato baye bakwei bongo mboka Nkamba Yelusalemi ya sika kaka na ngambo ya Groupe theatral Kimbanguiste, solo bato bakwei mpenza na mayema bolobi te. Nzokande mabonza mayebi mpe bongo na kopesama kobanda ya camion ya forage mpe bloko eye ebaki bongo na kopesama eyebi bongo na kokamwisa etuluku na bato. Bato mingi bayebi bongo na kokamwa na kotalaka bongo lisanga se ya balanga nzembo Bayoyo bapesi bongo mabonza ya bongo epai ya Tata Molimo Mosantu. Nzambe asepeli na maye ma bolobi te. Nakoliki ete na bino na biso toza banzeneneke. Maye manso mayebaki bongo na koleka buto tongo botalaki. Solo nde na sima toyingelaki o nte ya tempelo. Bipai toyebaki bongo na koyoka mateya mpe malako ma Tata, mopesi malako ya Tata Mokonzi wa bule, Nzambe Molimo Mosantu, na bino na biso toyoki. Solo, nakoyeba koyebisa bino ete nazangemei te, tozali bongo elongo na Papa Kiaku Chango Tiago, nzokande Maman Julie, banso basato tozali bongo elongo mpo ya koyeba bongo na kolekisela bino manso maye mazali koleka bongo tondo ya tempelo mpe ndako ya Nzambe. Nakoliki ete saipi tokoyeba bongo na konongo mpenza bobimi bwa Tata mopesi malako, toloba ete Tata mopesi malako ya ta Molimo Mosantu elongo na Papa Mama mopesi malako ya ta Molimo Mosantu ezali bongo Papa Andre Mbenza Kiangani elongo na Mama Marie Mwilu Diangenda. Na bongo na koyeba mpenza kosimba maloba te, nayeba bongo na kolekisila Papa Chango Kiaku ayeba bongo na kolimbolela bino na monoko ya mboka. Mama pe papa ozali kolanda biso, landa mpenza na bokebi maye manso mazali koleka awa o mboka Nkamba Yelusalemi ya sika. Maloba epai ya ndeko anga mosala Papa Chango. Ntangu ye ntangu mabonso no makwendanga muna ntangu kuka ku Yelusalemi dia mpa lumbu kia unu kia makumole ye ntanu kinzi to wabanzikidi tuka zono mukuma kia ngindululu mbakula kimpuanza kia dibundu dietu mumu nkamba Yelusalemi kidika dibundu dakala dia kangama dia tuka mu Yelusalemi kansi e bankuwa meso mambi batela dio mu meso mambi bamonabo e baba bantu sibena kuntwala munamvu na bakanga dio tuka munamvu afunda limosi nkamavwa makumole yemosi e tuka kina ti mumvu mafunda mole kamavwa makumatanu yevwa e dibundu dia izabaka kimpuanza kiani na vateria Kinsasa tuzevo tukakina iunukiki enkinzi mime tunwananga yau kwa kiesi yekiesi e dibundu dia vewa e kimpuanza e lumbukio kio kia vewa ko bana ba kimvuka kia bifuani fuani kibokulwanga bo jeteki bawa ba diatsanga elumbukiki musonga kiesi kia kala mulalumbukina kadi bau babwa nokunwa munalumbukina bayana gane mvuma ye mayembe kwa tata mfumu alongo tata dianginda kuntima Joseph kidika boto tuwidi kwa tata nzuzi simalanda muta George tumene kutusungisila buna mendele makiese maludi e lumbuki ngunu nkinzi wa unene tuwidi kiesi kizine tumunanzwanzi kutuka kuna mbantsugulwa lumbu izilwa kaeto monsiuka miaunu izilwa kati yemulokola kiki tumwiningi tuwidingi endinga ya tata mwanda velela tumwini pe tata mwanda velela tata nluengizi bizi kutu yangidika anga mukumakia mambo tema kizini yetu mulumbu kiki kya vimba kuku Yerusalemu lyampa kidika ulokola kifweni tukotule mu tempelo lya dinene lya Nzambi yetu entangu yiyi twizidi kuku mbazi tubakidi malongi mana mafanakane entangu ifweni mukulusonga bwemendele esula mona pe kumbazi kya mambo mambote mayokele mulokola kiki ikedika mulokola kiki igulu yeni ntete kwa mama Julia mapichi yanisika tuvovela muna ndinga ya mpangizeto bauvanga kiluba bausika tusongisina mama ndinga kwa ngai Pete uju pete honneur ye na mudi habitude wetu ni papa simo ki mwa pene uju patuka uju pete honneur mudi ye ki uju patuka honneur e wenda utu difrani e utu ni papa ba kiangani ibalukai Tumona ba surveillant badilongolola ba protocole beza balongolola miaba bualu tatu wetu papa Andre Mbenza ki udi upeta honneur mutuku dia lelu bua kupatuka après honneur ni tuyi mu ma defile ya cadeau idi bana betu ba groupe theatre Kimbanguiste partout dans le monde entier balua nayi bua kupesha Nzambi wabu bualu kayi ye nkayenda mute Bua kudi Nzambi nayi we mupeta Nzambi we mukuambila ntuasakidila upete dibenesha ni udi wewe mudilongolola bualu kayi bua kuibaka Nkamba Nouvelle Jérusalem bidi devoir wanyi mema bua kuibaka Nkamba Nouvelle Jérusalem tshikola mu deuxième journée wa festivité wetu wa tshidimu tshia 2025 etshi bapeshe kudi bana ba ba groupe théâtral kimbangiste bobuki bato bali kubanda ku Nkamba Nouvelle Jérusalem kwenza midimu mutu tutu tumona mu chaque festivité le 6 avril itu bualu bua ekeleza mujima le 2 avril bualu bua pied gauche ainsi de suite bualu kayi tata Simon Kimbangu Kiangani mumane bua il y a 10 ans idi twetu nayi bua kuibaka Nkamba Nouvelle Jérusalem kuinyinyo yayi kupinga tribune moderne bualu mona ba pied gauche ba dilongolola bua bo kupesha honneur kudi papa André Mbenza papa Songanzi lwa mubute kata bonsuku patuka ku tempelo Botondi mama Julia, botondi batata pe ba mama bozali kolanda biso wana boboni ezali bongo tempelo monene mpenza ya mboka Nkamba Yelusalemi esika wana ezali elembo ya kolakisa ete solo tozali bongo na mboka Nkamba Yelusalemi esika mboka efandi tata Nzambe Nkolo Yesu mpe tata Molimo Mosantu. Nkamba ekozalaka na kati ya Nkamba, Nkamba ekozalaka bongo libanda ya Nkamba te. Solo batata mpe bamama na nsima ya malako matata mopesi malako ya tata mokonzi wa bule nde tokonongo bongo bobimi bwa batata ba biso babale ezala tata Andre Mbenza Kiangani mpe mama Marie Mwilu Diangenda bazali bongo banso babale bapesi malako ya tata mokonzi wa bule wana mama na biso mama Anto Mbenza Makese nzoka biso ye wana azali kokende petepete kozwa bongo esika ebongisamaki mpo na bango nde tokoyeba mpe kotala bongo bopimi bwa batata ba biso baoyo bazali koya bongo petepete bayeba bongo wana toyebi ete elamba ya mai eyebi bongo na kokabwama ekotandama bobisi mpo ya koyeba bongo na kotala bobimi bwa batata ba biso bakoyeba bongo na kotambola likolo ya elamba mei elamba ya langi ya kasa ya mobesu, elembo solo eyamba ya biso, wana nde langi ya eyamba ya biso. Wana toyebi ete tata mopesi malako elongo na mama Marie Mwilu Diangenda bazali koya petepete po ete bayeba bongo na kokenda kozwa bisika bya bango o ngbende eye ebongisami mpo na bango. Kasi nazangamei te, nazali elongo na papa Tshango lokola nayebisaki bino, ye akoyeba bongo na kolobela bino na monoko ya mboka. Papa Tshango, maloba epai na ye. Pia ukidimbu tanzuzisi malanda kedika betu babonsono meso metu mukimwina makutu mukiwila e kedika lumbukia hunu lumbukia kiese munamona twena e kuna ntwala muna katika tempelo e ngudi eto ya nlongo e beta bana zana e mbote ye tata kumwa mbanza papa mbenza kyangani tamona kuna mama mwilu diangenda beta kuiza malembe malembe kuzapusa ni malembe lembe chongo lumbuki kesi ningi kia kiese e lokola kiki betu bonsu mwino travo e kidika enlele wampe wan madama mtsaki vo lukael wa ntsaki lutomene yalwa mpasilongo vo e masemeto badi ata enlele go bena ni malembe malembe e kuna bafuti bakila enkembo yenzitusu kadi ekwa bao bewa kanda dia nlongo dina yetu wakituadi kirikatela kiese tala luyangalalu kwa masemeto meta kuzalanda ni malembe malembe baba bole buna bita kuza kwa mama Mwilu Marie Dangenda kedeka bita kuiza etata Andre Mbenza Kyangani malembe mkuza pusa ni bena ye kuza kutuvani diodo di pusidi pasilongovo mambu menda muna kietse kya mvimba lulokola kiki tukulu yangalale patilivo to lusonga ekietse kena yeto mulokola kikadi a muma otu namona engai kulu ya masemeto kuku ntwala e kwenda kuna tribune ya inene yoyo wina babole tala beta yona simba ni malembe ekiese kuna segi babole bakota muna tapi vert yekuya segi malembe malembe batile bo mwetu muntu kasadi kunimako mama mapichi nguvo wangi ya buni tatu bawo ya kupesha kabidi na kuchikolokolo toti bonso tuti ba tona radio télévision kimbangise tout mon abu potuku ba mama Marie Mwilu uji tatu na mwana mukulu kuti ba papa Simon ni ke ya ye diendo nu patuka kutampelo mwamba ujika itatu papa André Mbepa songanzila ujiye ya mushala muna balu ye kujuendu peta honneur wadi tukuja lelu tout mon bu potuku ba mama Mwilu kiawanga ye yakini ya kuendu wendu patuka bulongo lulu tumu monani ye tu usomba mu mumputu ofumulu matuka ujine tumwa beu kolokolo ufupeni mulu baye kubola mu lisambila ufumufika makelela ufumufika makelela dilolu lelo pena musanka baye ya kubola mu lisambila bwaluka ipasi mokimbangu yeke ntwamba ne ni nkumanina mu gradué ba utwe mu mutemisha tatu simo kimanki yangani mupatuka kiyenka yene nto mupatuka shina kwa mu ni papa André Mbeza papa Songanzila ye kutu peta aner wadi tukuja lelu jiba mone bon so mu carnaval ba fuba ba bedi ni ye ya ni papa Simon Kimbangu kiangani kaji mu ka mu mutepelo uvumutu ya mubela nkaende anu papa André Mbeza Songanzila e uju mwana to Kristo uvumu ku falufu lwa lwa bunu mu mugolokote bwa lelu mema neba tuikala bantu pakashi ba bantu katu mupingana uji mu Congo central mu kamba nouvelle Jérusalem kibaluka yi tumona papa nye ya u ye mu bulongolo la bonso ba ye kufika ku tribune moderne ba ye ya kupeta honneur wenda ngashibika biti kupinga shashi koluku ku papa Nzuzi Simalanda ambiance ka juandu peta mabe ku kamba nouvelle Jérusalem kacha masangishi yetu adi tukalela vo mabangisha papa Nzuzi tumona bu patuka ba papa André Mbenza Songanzila mfumu wetu Kristo nye ya uti patuka ba ye kupeta honneur chinchi joni makambila kujibati monso baji batulonda mu manaka ya radio télévision kimbangiste sans plus tarder papa Nzuzi nkupe shachi koloko botondi ndeko Julia solo batata pe bamama lokola tozali kokoba koyebisa bino ete tozali bongo O mboka Nkamba Yelusalemi ya sika, wana toyoki babeti ngombi bazali kosala oyo ya bango mosala, kasi solo se solo lelo loye tomoni bongo papa Andre Mbenza Kiangani elongo na mama Marie Mwilu Diangenda banso bapesi malako ya Tata Molimo Mosantu, baconseiller direct bango wana bake kozwa bongo ebonga ya bango na tribune epai wapi bakoyeba kokamata lokumu. Bango banso babale bafandi bongo tribune nde solo batata mpe bamama wana elembo ya kolakisa ete batata ba biso batondi bolingo lolenge batata ba biso basato papa Kisolokele Lukelo Charles mpe papa Dialungana Kiangani Salomon, lisusu papa Diangenda Kuntima Joseph, bayebaki bongo na koteya biso ete eyamba oyo ekokoma bongo monene mpe makambo makoya nsima. Solo Nkamba ekoyeba bongo na kotongama, botongami ya Nkamba ekoyeba bongo na kokamwisa bato, pamba te bapaya baye bazali kokoto tolobi ete sasaipi solo boyebi ete na mikolo mikoya nsima Nkamba ekozala lolenge ezali lelo te. Nkamba ekoyeba bongo na kobongwana. Nde tomoni ete motuka moye bandeko ya Jeteki bauti bongo na kosomba. Longonya mpe losako na papa Demu Cheche, président général mokambi wa yambo wa lisanga mei ya Jeteki, na bana ya Jeteki banso na volonté e bazali na yango, bango nde bayebi bongo na kosalisa Tata Molimo Mosantu, bango mpe bayebi bongo na kosalisa bandimi banso bakoyeba bongo na kokota mboka Nkamba Yelusalemi na matali bongo mai mai makomele mpe mai makosokolo bongo nzoto. Solo ozala nani, ozala nani, nde yebi ete tokozalaka banso na posa ya mai. Nde toyebi ete bapaya bakokotoko bongo mboka Nkamba Yelusalemi ya sika bakozalaka bongo na posa ya mai, kasi mai mango lokola Jeteki apesi bongo Tata Molimo Mosantu maboko, solo mai makosopana mayele mabolobi te. Nakoyeba bongo na ko bongolo monoko mwa ngai epai ya papa Chango Kiaku, ayeba bongo na kolobela bino na lokota ya bomama. Mama, tata, ozali kolanda biso, yoka mai mazali koleka o mboka Nkamba Yelusalemi ya sika. Tata Nzuzi Simalanda kedika a ekiese kya unu mulumbu kya unu ensilu mya mwanda velela mulunga na mina kadi e momo masako tutele tata dyangenda kuntima mulunga na mena kina kiese kya kingi kina yitu mumintima muzayavo e momo matelenge tata dyangenda e kauni ningiko wazaila montango bontango navo ifweni vangama eyani kadi watada tavo e bilumbi bikwiza enzozi tungama mumu Yerusalemi sidafwana na enzozi na munantia mputu mahochotososa munakati umuinamo ewunu kiki tata simune kimbangu kwa kiese kya kingi kizinani mulungise diambu diodio dilungane kwa bana ba jeteki dioi jeteke da diatuswa kwa tata sikonte de mucheche ya niveau ah emazama tuvanganga mbasi mu Yerusalemi ekanzi simafuana na e makota mona bifulu bya bonso mona nzoza zonso no konso mona wenina e e momo natanga kima kinatanga maza sibya luakise maza momo lwenina be nompa zilongo vo e kwa kondwe maza kalukondo ko maza wasosa yobila e maza ososa wasosa e e kululwe ntima maza kaka ososa udia maza ososa walamba mumaza bya bionso no mumaza ekedika akieseke na yami muntima unu enanga savo tata mwanda velangina mumono nikakotoleka dikietse kya mpila iyi ensilu wa nzambi walunga na mumbandu kya mono kyakala ko muna lokola kina kanti ewunu kikimbwini mumeso emankaka mawa tata ngine muna 1989 ya wamo ewunu ki mumeso mwami mulunga na mena futikala ye kiese kya kingi lutila nkutu savo kadi batate ba mama lenda kondwa yemvovo wa kadi kiese kya kingi na wamone maza kedika Dia ludi ntangu ifueni umona tunamna ntualeto tata kimbembe nkondo nkazi pichu yani wana namba zilongo mudiatise kimvuka kya nzitusu mugana nkembo nzitusu kwa tata mfumu ambanza mama mapichi muna bukufi Twasakidila papa twanjibi kulonda ibonso honneur kudi papa André Mbesa Songantina merci. Lusungi Kalonga Vunda Balafulu Kondoko Nikuka Mpungi a Nkumamanu Lu Sutumuka Ntindu Lukandama Ngi Mukunda Lukunda Ntsimi Mpungi anzitusu kwa tata Mwangisi Lukulula Moko Kabubya binati dia bendele Valafulukeno Nolu Bimvuka bia nzitusu lupaluka kulumonso Nolu Munkumamanu anjatulu anzitusu Mpungi Tata mpe bamama bandeko batali mpe balandi ya radio television kimbangiste o mboka nkamba eluselemi ya sika wana toyebi ete lokumu la kafukafu louti bongo kopesamela tata molakisi elongi ya tata molimo mosantu wana toyebi ete bana jeteki baye mabe e, kuna bongo ba e, senzeli basili bongo na kopesa lokumu loyo lobongi epai ya tata nsonge nzila elongo na mama uh, Marie Mwilu Diangenda. Batata eza esengo, ezali esengo solo. Bango wana bazali kokende petepete bipai wapi bakokenda bongo kobaluka po ete banso elongo bayeba bongo na koleka o boso ya elongi ya tata Nsonge Nzila, tata Andre Mbenza Kiangani na mayema bolobi te wana tozali konongo ezali bongo mopesi mitindo ona aponami bongo na mokombo lelo nzokande bakei kobaluka masanga se mabale maye mapesamela bongo mitindo ya koyeba bongo na kokatela tata molimo mosantu to mpe motindami wa ye molakisi ye elongi wa ye nde bakoyeba bongo na kopesa lokumu loye lobongi wana toyebi ete bandeko basenzeli bake kasi batata mpe bamama tokoyeba bongo na koyebisa bino ete lelo loye koyeba bongo na kozala kondongwana na mai matali bongo bobonzi bongo mabonza pamba te bumbu nde balobi ete baye na eh, basak motango kama mitano kotanga te. Bapipa eye bamemi, ezala bongo biloko bya bisalelo, bapau mpe bongo na bongo, wana tolobi Bumbu se ya pamba, commune moko. Bongo soki tokoyeba bongo na kokamata ba commune inso lolenge Kinshasa ekozalelaka, kamata lisusu bituka misusu oyo ezali bongo ya ekolo Congo rdc. Kasi esuki wana te. Bongo bana ya Angola bango pe baye mabe, bango pe balobi biso pe toye epai ya Nzambe mokeli, biso pe toye bongo na mabonza maye tokoyeba bongo na kobonzela Nkolo Nzambe. Batata pe bamama lelo loye solo pika pende soki obelaka bongo tension longola miso na yo likolo etando eke pamba te eh, lelo loye basusu bakoyeba bongo na kokweya makalikali. Nde tomoni ete masanga mabale makei bongo kobongama mpo ete bamibongisa koleka bongo boso ya elongi ya Tata mopesi malako, Papa Andre Mbenza Kiangani. Solo ngai namonaki ete esengeli to mpe esengelaki ambulance ezala pembeni mpo ete boyo bakokweya komona bongo mabonza maye makoyeba bongo na kobonzamela Tata Molimo Mosantu, ebele bakoyeba bongo na kokweya. Papa Tshango, nakoliki ete nakosi te. Ingeta tata nzuzi simalanda kidika lumbu kya nkembo kiki lumbu kiki tumwini bo nkembo inzi tusimeni luta bibi avewa kwa kanda dia nlongo tumwini bimvuka biole bibi anbe kuba mamu kumakia na nkembo inzi tusukwa tata mwanda vella bimeni nikuzuka tumwene yandete kimvuka kya masurveillant bo bao bakengi dimia mambu matata mwanda velela vo matata nzambi mumu dibundiani bokulanga bo mouvement de la mouvement social de la surveillance kimbangiste ye ba musicien bo faki ba ubena kintuadi bena kuna diatseng mambu maonte no mubule mpungi vom kinzi wa yoka bwambote nchongolo boti buwele tata nzuzi simalanda vo elumbu kya wunu vo mwini vo engeye maladi makuma meso ubela mukuma kya tala mao mangolongolo manzieta savo kutadi ko kukadi mbuta nzuzi mamu zikutela wunu kiki diampasi na yeto e Congo Central tuze hivyo Congo Central nzoa kimfumu kuna matadi yena kanzi matadi yani mosi wizidi mbisi tanu ezizole za bima zitatu za bantu ekansi efika tafika diati sanga kimpese wizidi ye bisi zinsamba nu zizo zitatu za bantu zitatu za bima savo ehunu kiki mau makala etu wakatuze bima byandia ye bia bya ntungulu savo dia pasini na yetu hunu tuze kungenda kutumanisa kaka kyantangu tukwenda eka tuze kupotulinda vo vangu tumulokola kikadi ekiete kiete kaka kanzi kina mono moziko mututele maona tuna kintu adi ngudi yetu na yetu tatuogela muna muna ndinga ya chiluba mama mapichi pusa na kwa kuwa baka ndinga ku wakogela bampangi tule bya bunyi tatu bawe kolokolo bana betu batatu ba mama nweni numona nwe enza papa so wenda tumona faki ba musicien ki badi batupesha mpwingi bobuki badi batusunga muti badi akupesha honneur akuti papa André Mbenza kiangani mwana yetu Kristo papa songa nzila tumona ba musicien batu batupesha mpwingi ki bobu bapingana ba surveillant badi badi abuni baluka bidi na shaku kubwela bakupesha lumbu kudi papa André Mbenza kiangani yaya ki uji mupatuka dituku dia lelo kibaluka itu mona ambiance udi mukole kudi bana ba groupe ya temps la kimbangiste jeteki tudi ba mala parce que festivité ya le 24 décembre le lufu deuxième journée wetu tuva bangisha kudi marche joyeuse après tuva bwela ku tempelo bakubangisha masangishi kitu wetu wa dituku dia lelo tudi ba mona mudi papa André Mbesa kiangani mudi mupeta honneur tumona faki ki udi wenu dilongolola ku peta mwaba wenda bwalu ba ba surveillant ba ba peta mwaba ba bobo kupita kupesha honneur kudi papa André Mbenza kiangani uji mwana wetu Kristo disaka di nimbantu badi ni nzambi wabu mema ne batu ba mana papa Simon Kimbangu kiangani uji nzambi wetu na shina kwa mu bana ba groupe de Kimbangiste ba shima bia bionsu babanda ko kama nouvelle Jérusalem bwa kupesha lumbu Bua kutumbisha Tatu Nzambi ne bua kuenza midimu. Ki bualu kayi muvu mutushile diyi nanku amu papa Dialungana Kiangani, muanende muibidi wa Tatu Simone Kimbangu, toyika ba Bible kankamba to, makenga etu kaena ajika to. Ki bualu kayi papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel wa ekelezia wa Tatu Simone Kimbangu, uvu mu departage mu ma differentes dates historiques ya ekelezia yetu, ma mouvement ni association ni service ilua pa ku Nkamba Nouvelle Jerusalem bua kusambila, kuenza midimu, bualu tudi ne retard ya 10 ans bualu tuibaka Nkamba Nouvelle Jerusalem. Voilà, tumona aba musicien ki badi batupesha mpungi badilongolola bua bobu kushila muaba kudi ba MSSK, Mouvement Social de la Surveillance Kimbanguiste. Bobu pabu ki batu bapesha ba nzambi betonnerre bualu drapeau wetu udi ku bianza bibu. Tudi bamona badi batanu ba representer continent continent umua, tudi bamona tudi ne continent itanu, continent d'Afrique, Amerique, continent d'Asie et Oceanie. Badi badi kumpala abu ki badi ba presenter umua ne umua badi batanu ma continent. Tudi bamona drapeau wetu ne ya ulua kalamba kaka kese kena kuluto anu kalamba kaka nene bafunda EGCSK bisu kwamba ne Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé papa Simon Kimbangu. Bisu kwamba ne tatu Simon Kimbangu kena netu mwabe uto kena mporti tukale uto ka ka to mona kalamba kaka kese to mukalamba kaka kese batu bafunda chef spirituel katika lambaku kakenda kuto bualu kayi papa Simon Kimbangu kena paka chipetuto ngachipika bitukupinga cha chikolokolo kudi papa Nzuzu Simalanda baye kutwakula mu mwakula wa dingala papa Nzuzu bien sûr. Voilà, merci Mama Julia. Tozali bongo kokoba bongo na kolekisela bino maimanso mazali koleka wana toyebi ete bandeko ba pied gauche bazali koleka na ndenge esengeli wana toyebi ete lifili ya bopesi lokumu epai ya tata Nsongia Nzila oyo nazali moko te, azali moko te kuna na tribune, bazali elongo na mama Marie Mwilu Diangenda, ye pe azali bongo mopesi malako ya tata Molimo Mosantu. Solo tozali konongo manso mai mazali koleka, eza esengo batata pe bamama, esengo ezali meke wana tomoni ete ba pied gauche bazali koleka na mayema bolobi te papa Chango. Tukulu tondele tutondele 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 kidika a tala makiese maludi lokola kiki tutamona vo mpangize to ma minkengidi miakuba mamukona kana nkembo inzu tusiye ndendi bivili bivili kidika a tala bingiana ngiana bitaka nkembo inzu tusikwa tata mwanda velela munalokola kiki tumwini makesa matalanda kuna nima muvana enzi tusu kwa tata nlwengisi chongo tata nlwengisi yani tumunu kwa tata kumwa longo tata Simoni Kimbangu Kiangani yani wena kukumu lokola kiki mutusonga vo a e tata chidika lokola kiki ntangu intangu tulusongele momato yoka mulokola kiki katufana kane kukansi tena makiese makiese makidika mulusongele vo ntangu iyi tangu ya mbote mulumonisa mina kutwala kivovolo e kuna ntwala bitalatala mumona nkembo te yoka mulokola kiki betu bonse mukiyangala tuna mumona twena ntangu yibunda kuiza bulokola kiki mpasilongovo e ntangu ya nzitusulu ya mwanda velela kuna nima tumuini bampangize to bena bakiate kuna nima musonga vo kimfumu kia tata mwanda velela kena kuntwala kena kilisa kwetu yako kuna nima tumuini mama wa wina ye kimvuka kya onzo kya mama kuna nimani kidadiata muntangu yi musonga vo kama bakala kakako bakento bele akabena yengolo musala vimbululu von nkuba manu bo ntalulu bima bya tata mwanda vela bo kimfumu kya tata mwanda vela tina kutuba fuana mu muzinga ye talakio ye diatisa nkangu mukengila bima bya byotono kabiendi kwa ndako kuna nima tumuini makesa mama bakala mitalanda kuna nima mabakala mama mayila kibeni bana beta diatensizani ya kiedi kamuna koko kumosi kulu kumosi ba motino ntangu mutakwenda kulu kutatomuka kumosi kumosi na ntangu mosi koko mbira zangu kumosi kumosi muntangu yimosi kya kiyese kenina Dia ludi dia nkembo dia luyangala lu a tala nkembo wa kile mpila yi chongo tuze volumu kya wunu bonso da wogila a twela kubi kweto malembe malembe pasilongo vo twakota muna enganu nwa mvuma kwa tata Lwengisi tata Andre Mbenza kyangani bana wakimvuka kya jeteki vo muvanga mampila iyo emankaka ekuna nima mvanu nwa nkulu munwa bendele anantuwala mfumo wa mbanza kuna nima sitwa kwa na mwana mvuma mvuma va yokele tuzevu twakota muna ntangu ya mvanu ya momo tu bakidi jima kya nkailu mia bidia ye bya ntungulu mumu Yerusalemi kedika tuzevu bya bingi bisi bya kubamana kanti mulokola kitu mwinivo ebendele dya dinene dya tata mwanda belela ndeta vanwa enkembo yenzitusu vanantwala tata lwengizi tata Andre Mbenza kyangani momotoko na yini maleme vana tumwini bendele dya kwa ba tata surveillant muna ntangu yi katuzevo ntangu yi ntangu kuna nima sitwamona ndondo veiningi enkomanima bo ndia tusulo ami bibendele bo kembo wanzitusu tata kondwa nkazi pichu kimbembe yani sikayoka bana ntwala kirika kina musiko mama Julia kukonlo ndingako ndingako kwange bata ba mama nenu bonsu badi batulonda tumona honneur wetu kamundekelu tumona apo kavu mupita ba surveiller.